Mbote na bino bayekozwi libaku ya kolanda biso tozali bongo na IMK na quartier Matonge na commune ya Kalam. Toye bongo kokutana na makambi ya FOPAC. FOPAC eni koloba Forum des Pasteurs Patriotes Congolais. Mbote papa. Mbote mama nangai. Yebisa biso kombo na yo pe ozali nani na kati ya FOPAC. Merci maman. Nazali révérend docteur Léopold Watiera Tiamoni. Nazali Katia Forum des Pasteurs et Patriotes Congolais comme le représentant légal et président national. Il y a association Nabiso sans but lucratif, une association patriotique et association à intérêt général. FOPAC, ezali, lisanga ya politique, to ezali ni. Non, on est dans Koloba. Tozali, association sans but lucratif et patriotique pour l'intérêt général du peuple congolais. Tozali, lisanga ya baye, baye binzambe pe balingara nzambe, bazali ba congolais pe balingara Congo, bazali ba namboka pe balingara pe ba namboka. Donc tozali association sans but lucratif, tozali parti politique mais néanmoins au sein à FOPAC, nous croyons à la politique lokola nzela oyo sengeli ko kamba pona ko kendisi mboka na biso liboso. Donc na kati ya FOPAC tozali pe na panel oyo traitaka pe etalaka makambo ya politique ndenge ezotambona mboka na biso, mais nous ne sommes pas un parti politique, nous sommes une plateforme moko multidimensionnelle sur tous les aspects de la vie. Tozali wana pona ko réfléchir pe ko apporter ma solution pour le développement ya mboka na biso. Nani azwaki likanisi liye? Nangolo na nzambe moumbu na bino votre serviteur ngai révérend docteur Léopold Watiera moto nazwaki vision ezali likanisite mais ezali vision epesami na nzambe emonisa nzambe apesaki biso mpona koloba ke yebisa ba congolais ba yoka nkanda te po ba congolais za volonté na ngai ba décourager te po ba congolais rien ne marche mais yebisa bango nzamba lobi bino bato boyebi ngai soki bomilingi bolingi mboka pe bomipesi na ngai tokamba mboko elongo bokomona ke mboka moko te ekozala na esengo koleka RDC. Donc ezali mbela kouta na nzambe po tosangisa bato nyonso bayibi ye pe bato nyonso baza ko reconnaître bokonzi na ye ete tosangana totombola mboka na biso kende liboso. Ezali depuis 2008 nzambe apesaki biso vision oyo, mais kati na kotala conduite ya nzambe ndeto ekotiango en place depuis 2017. Forum des pasteurs et patriotes congolais ezali ko exister. Nini etindaki bino botombola patriotisme? Tozali kotombola patriotisme kolandisama na vision nzambe apesi biso parce que Dieu nous a dit ayebisi biso vraiment dans des termes trop clairs que eloko ezali koboma mboka na biso ezali biso moko ba congolais tolingi mboka na biso te pe tomilingi te. Tala lelo mama ndakisa soki moko azwi mwa eteni ya pouvoir na kati na Congo azwi bomengo na kati na mosala bosala mingi bakozwa ngo basusu na nzela malamu basusu na nzela mabe ya moyibi to kosepela te, mais tout ça oyo nyonso azali kozwa akei koconstruire akei kotia yango libanda na mboka na biso continue kotiolama kofingama ke bandako eza mabe bazeli eza kitoko te, mais bango azokende koinvestir libanda. Donc bolingo ezali te kati na bango yango nzambe ayebisaki biso ke na moni eloko eza koboma mboka oyo ezali déficit ya patriotisme. Bolingo ya mboka pe ya bayi mboka eza te. Bolingo ya mboka comme carte géographique otobengi RDC, mboka comme lisanga ya bayi mboka yango wana tosengeli kozala na patriotisme egi tolinga Congo pe tolinga congolais. Soki totali lelo na mokili ndenge eza kokende moyini ya Congo c'est congolais, mobomi ya congolais c'est moninga congolais. Ezali pasi yango tosali na demande na nzambe na ngolo na ye tozali na école moko na kati ya FOPAC oyo tobengi EPE, école du patriotisme engagé. Na nzela na yango nde tozali koforme bana mboka po bazala na bolingo ya solo po ete mama moko te asengaki na nzambe asala ye congolais. Ezali kobele volonté na nzambe koboya kolinga Congo ekolo nzambe akabeli pa apesi yo uta bakoko na yo koboya kolinga Congo ezali lisumu munene na miso na nzambe.
na nzamba lingi o nyonso ko kusala pembe na ye bandi makenzamba azali bandi makenzamba mutu akeli Congo bandi makenzamba mutu atondisi bomengo na mabele la Congo boyende ba associé pona kokamba mboka nde tokokele liboso kombo na Nzambe kuma malelo nani bakoki kobenga patriote nasepeli makasi mama na motuna na yo nani bakoki kobenga patriote lokola mikolo ezali na sawa tozali kopesa mbano na bapatriote ya solosolo patriote azali moto yalingi inconditionnellement mboka na ye ne jamais vouloir trahir au moins n'est pas si mingi dernièrement toki mobulu ezali kondongwa na kuna na kati ya est ya mboka na biso mais tokaki bakambi na parlement balobi ke selon ba enquête ba mené ba bazali ko tirer ba ficelle lo bazali derrière ba tout wana kaka bandeko bazana Congo pe bazana bokonzi na biteni ndingi na ndinge ezali passe être patriote ezali kolala kolamuka kokanisebele Congo kolinga Congo komipesa pona tina na Congo na sika yo mituna Congo asali nini pona nga patriote komituna ngai na sali nini pona Congo tala patriote solo solo akoki kokota na likita ta mokete pona ko trahir mboka akoki ko sala mabete na ndeko na ye congolais akoki kokota likita te pona ko bebisa ndeko na ye congolais mais mingi bakokanisa bakombenga ba patriote mais azali koyina kokosela moninga makambo ko souhaiter tina gindoke bima ataza na magasin moninga na magasin ya moninga pela moto patriote esengeli azala motema pembe motema poleli kati na kolinga mboka kati na kolinga bakambi na mboka kati na kolinga bana mboka poete moko te asengaki azala ndeko na songolo lokola ngai mama na ngai nasengaki teke nazala ndeko ya mama Rita ezala nzambe mutu alingaki ngai na mama Rita tozala bandeko bana Congo on est obligé de s'aimer koboya kolingana ezali lisumu c'est comme si ozoba na nzambe oyebi kosala te pourquoi osali ngai nazala ndeko ya Rita pourquoi osali ngai nazala moyi Congo pourquoi or nzambe asalaka makambo nyonso obele ya kitoko na ntango nango mpona esengo na biso mpona kopesa moto trophée toko esengeli asala nini ah gloire au Seigneur lokola biso tozali na trophée oyo toza kopesa le 21 mai oyo babiangi yango trophée d'excellence patriotique c'est-à-dire moto excellé na makambo ya kolinga mboka pe ya kolinga bayimboka sans condition lokola trophée tobengi yango P4 elakisi prix du patriote proche du peuple c'est-à-dire patriote oyo azokanisa ndeko na ye congolais azokanisa ndeko na ye congolaise azali kokanisa oyo aza nango akabola na ye ndenge ndeko moko na devise na biso d'abord tolobaka un mono vivant ndeko moko ayebisa nga alobi nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre il faut partager le bonheur avec les autres donc bandeko oyo aza koyoba po mabe na mboka na biso mama particulièrement bayi politique no bakanisaka lokola ye ale atondi afandi na sa split azokanisaka congolais nyonso na mboka oyo aliaka atondaka afandaka na sa split alors ntango oyo ozomiti ya esika wana ke na nango suba nango te il faut kabola oyo nzambe apesi bible elobi qu'as-tu que tu n'aies reçu nini yango ozwi oyo bakabeli yo na nzambe te nyonso toza nango nzambe olobi nalingi bango te wana otekisi loso na yo contre bavoi na bango mais patriote eza lokola na eleko oyo toza na ntina na maponomi te toza na eloko moko tokosenga na bato te mais tokosala bango bolamu okokofanda kolala kolamuka otala lobi nazolokota lokola moko bato parmi baprime na biso tokoyeba mokolo wana parmi bato topesi mbano moko alobi ngai bananga kolokota bashege na bakuluna na encadre bango natangisa bango atangisi bashege na bakuluna ti bakomi balicencié bakomi baresponsable nde eloko tokota tobi tala makambo kitoko oyo tosengeli kobetela mbela po ete ezali mabe na mboka na biso ezali kaka ke obele ntango moto akufi na nsima nde okanisi bolamu na ye opesi ye mbano yango wana losambo nanga ezalaka ke mokolo mosusu bawa basilika opesi ye mbano ntango akufi alamuki apapoli yo mbata parceke mbano kitoko topesa yango moto ntango aza na bomoi mpo na nzela na bomoi amonake balingi nga basepeli na mosala na sali mais yo soki na opesa ebembe lepembe ata bible elobi laisse les morts dormir et se reposer baza kolala donc yango wana ebongi osala misala ntango tokosala mosala le 21 mai ya kopesa mbano na bapatriote oyo balongi ezali mpo
toi pesa bango melesi au nom du peuple pour na bolango basali les populations sans rien réclamer en retour et puis toi pesa ndakisa na bande commissus balanda ndakisa wana pour ndakisa ya kitoko et pisengela kate tolanda yango pour tout tombola mboka na biso. Motuna nini olingaki na tuna kasi nazali moto na tuna motuna otunité nayokaki bayebisi ngai epai ya papa Cyril Max soki mwanda ete pona nini biso na RTNC boza kopirme biso te ngana biteke tokopirme bato ya RTNC te ezali première édition na première édition pour un sérieux tous les calmes possibles to ciblaki bato oyo baza komettre tout le monde d'accord. Donc ce que nous asali misala malamu asali ezali pour l'intérêt général pour na bato nyonso soki mutu azali kosala misala malamu plus attends le micro nanzela c'est 100 personnes au moins 90 bandimi barubi que oui wana tondimi musala wana sali malamu mais ezali kaka première édition biso pe tolingite avec le sérieux la conduite du Saint-Esprit tolingite ko tondisaka mopiko net tour le 21 mai to ko primer bobele 6 personnes au bakozo diplôme d'excellence patriotique pe trophée d'excellence patriotique to bengi prix du patriote proche du peuple P4. Nous les appuyons, tu soit à 5 personnes. Donc, il y a un lobby, Toyoki le Sambo, Togo Bon de la Zamba, Pesepsuma Koki, Nayoko Yaba, Session Zelikoya, Tokani Sabato, Lokola, Papa Soki Oyo, Naminito Azeli malvoyant. Mais cela ne l'a pas empêché. Il y a qu'à continuer à faire la école. Azali, qu'on paie sa valeur. Naminoko ya Mboka Nabiso, en Kota ya Congo. Azali, qu'on sala, malgré il est malvoyant, il parle, il écrit. Azana journal Mounene Kimpanza, journal, on a actuellement le seul journal où ils allaient n'a pas d'ingagnon sur Mboka Nabiso. Parce que n'est pas le waka. Ndinga na mboka na biso zali na tina mpo ete pona koyoka malamu il faut toloba na monoko bato baza koyoka tala lokola émission biso kitoko tokosala boye na linga toliki mutu nyonso aza kolanda mais ntango tokotala baanglais na bafrançais le mosusu mama mosusu kuna na mboka koloba nayokaki phrase wana te yango nalobi mpona kosukisa nalobaki yango maleleki epai ya mama Stéphanie ete bana mingi baza kozanga ata na nzela na kelasi na baexamen d'etat momekano ezali te mpo baza biwelewele ezali te mpo baza mayele te mais ezali d'abord bazali comprendre sens ya question bazotuna bango na français te une question mal saisie et mal captée la réponse sera fausse mais soki mokolo moko batie bamituna ya baexamen d'état na Chiluba Lingala Kikongo Swahili selon kinde kwa lobaka okomona ke Congo mboka ya mayele mboka na lukumu tokondo kozwa kaka bano na 5% na bitelo na biso na pesi lokumu longonya na yo mama na ngai Rita pe na bandeko nyonso mutuna ya soki ezali ke bokoya le 21 mai na trophée d'excellence patriotique otokopesa mpona kokumisa baimboka na cité de la paix na quartier GB na pe limbisanga balobaka journaliste mutu atunaka na tuni mpona zoya note mais na moni oningisi mutu na sepeli ke tokozala elongo nyonso wana mpona lokumu na nzambe liloba ya suka tolingana bana Congo moko ta ponaki azala congolais nzambe moto alingaka kozala congolais tolingana tosimbana kowela eza na ntina te moto na moto aza na ngonga na ye tala kaka ekolo monene oyo lelo tozali na plus de 100 millions d'habitants les 100 millions bakoki kozala na baposte nyonso au même moment te à chacun son tour selon kobiangama na nzambe biso tolingana tosimbana totombola mboka na biso tozali komérite kozala liboso na bikolo nyonso Afrika pe parmi les 5 premiers dans le monde entier mais ici quand tozali yango te soki tosimbani toasocie nzambe mboka na biso okende liboso nzambe apambola bino tata nzambe kanusakomona mokalenge anubeleshe Mungu anubariki.
Pona lelo émission na biso esuki awa tobosani kopesa mbote te na balandi na biso ya mboka bapaya tozali na Michel Ntumbu na mboka ya Paris mpe tozali na Patrick Elenge papa Toto Messi na mama na Pembele bango bazali balandi na biso na mboka bapaya mpe na bosani lisusu te Mase Bodo Skuka Nzapa TV azali na Londres na mama Anik Songo Blaise Mavungu de garçon noir bourgeois comment tokutani na poso ekeya bay na émission Semoko Yende.